So you need to know who to trust, because the one you hold close to your heart is the one who's always trying to tear you apart. Ooh, ooh, oh, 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 strange world. Ooh, ooh, amandanese. Oh, do you trust the one you think who loves you is the one who tries to destroy you? He's a strange world. Abuko wasade, ooh, abuko wasade, Enoa, ooh, amandaneze. Onyiche na fulugi na ngaya nebugi mao, Enoa, abuko wasade. Nini yango penza tukwe kolumba na likamu oyo na lolenge bato bazo kufa na mboka oyo oyo eza likamu moko ifoto tuvela ngo solution parce que oyo tikala jamais kosalema liboso na mboka omokpala jamais okonzi na ngai mokonzi ya omokpala ye nde moto abatelaka bato na ye yango wana sale loko moko na lombangu parce que bato bazo kufa Bampaka nyoso ya omo bala na pesi bino mbote na yebiki moto zopela na mboka meza foti ya mtu te mena lingi na lubeloko moko awa mtu moko te apesa foti na mokonzi paske na yuka kina matoi na nga moko eze walobi oeza misala ya batu ya mabe na kanise sengeli na biso toza na konsantre po na koluka princesse couronnée. Nani yango ayebi soki bato ya mabe bango pe baza koluka ka ye donc koluka princesse couronnée yango leloko ya liboso parce que papa na nga banda koloba mutu moko te ya maye amataka na mbe soki nyoka aza na se oui oh no nandimeli yo sa majesté oyo ono wa lobi eza ya solo. Bampaka mbote merci oui. Ije enegwenu alobi malamu me isaka kukamwisa ndinze nini penza mutu moko abanda kubomaka batu na biso na mboka na biso eza pasi me na lolenge mususu na desidaki na visite ba famille éprouvé et na encourager bango pe na kabula mawana bango kaka ndenge na sala ki na kaya mwana mwasi oyo auti kokufa sa majesté ya kokende na yo uche wana ekozala malamu eza likanisi ya malamu kolela te tala bokanga ka motema ok nayebi eza fasilite mpona bino kobosana yango me nazosenga na nzambe apesa bino makasi amen mwana na ngai ake mpona libela mama tikolela oyoki ntango ozolela ozomisala mabe nazolela te nazolela te jeune fille oza sœur naye bongo mokonzi na ngai ekombo na yo nani
Tala, tala, ukanga kamutema. Ukanga mutema. Kulelete. Tuko visite bino mukoro mususu. Ok? Mais, s'il vous plaît, nazo bonde la bino, bukanga kamutema. Pardon. Bisanga ke fina e mosusu wana aza mwasi na ngai. Sa majesté, kanisa nini ezi wana baki? Azali princesse couronnée. Peut-être olingo sala yango kaka na sentiment. Yoka yoka yoka, instinct na ngai etrompaka ngai te. E kanisa lisusu ezi wana baki. Soki na moni mwasi na ngai, esprit na ngai pe instinct na ngai eko convaincre ngai e yango wana camarade. Ok, tous on a si qu'on a parlé. Kanisa, mur et yo kaka. Ok, tu gâteau kende. Sans comprendre, moi l'émotion a joué là, toujours dans mon tour, ça toujours l'esprit dans la. N'est-ce pas robot, ça n'a été. Sa majesté, n'a qu'à ni sa colobi qui est zéro à l'oba qui au même aïe pour na amon aïe. Oui, oui, n'a même pas qui s'intia pour na mais est zéro à l'oba qui est aïe. Merci, coloco la za awa. Ou que ça la nini, ou en en déplace dans son comprendre. N'a évité son la sala nini. Mais na kosa na na usola kana Cynthia oyebi na zulu na pinza raison te ta na zuri bate afam na okima so na bino nyoso bon ba forcera mutu ko balate na ko kipe jamais ko forcer o balangai na ko conseillo. Ok, ne koluka princesse, oya bokondi na yo. Ngana oke na ngai, na ozala bien. Na ozala bien. Cynthia! Cynthia! Pardon, comment on m'a bêté? Et ça faut na été. Il faut na kende. Na linga mon internet na za ko forcer à balangai. Il faut kaka na kende. Oyoki. Mais Cynthia, webi ndenge na linga kayo. Pardon ko kende té. Tikala, ko kende té. Comme tu dis ça té. Na kozala bien. Oyoki, na kozala bien. Na yipi ndenga sunga kanga ton ko kende ka cité cité. Mais tu me dis ça, c'est quand je suis bien. Comme au boy, tu gardes caca contact. Ok, je vous allez bien. Non, non, benga benga yo. Ce qui peine à 8 ans, non, y'a un tal à yo. Ok, non, vous allez bien. Comme tu me dis ça, hein?
tambola noki. I'll keep searching till I have her by my side. She's a very special girl, she's my love. My love. She's not a girl in the world. I will search and I won't be satisfied. I'll keep searching till I have her by my side. Azar wapi. Yondema Moko nzaza na posta na yo na pale sikoyo Asali ni Madam Tuebi na biso teo Ezande moko nziyo Aza na posta na pale Non sa na nge lote Ma chérie nebi kose elo kote Kuta kokende pa imorote Le kawa tokene Ake ne wapi Ne lebe kokende pa imorote Uma, kote andako. Siko, bine boye ko bo ma endenge bo, bo ma kimo anangali boso, eh? So ki bo lingbo bo ma biso, hmm? Bo kuma biso awa, nandako na biso. Ok, sa mo koza bino. Madam, moutu ata mo kota ko mwa mwano ya mwa si. Ezande mo kozi. Azana posare na pale. Peut-être retournez-moi ma question concernant sœur Naye. Ah, y'a tout qu'un de pardon. Alinga posé ma question à l'étel de connaître moi si. Oui. Madame, ce qui est ma question de mon conseil, Alinga posé mon angaï. Bon, ok, n'est-ce pas un balai. Oui, ok, n'est-ce pas mon côté sangaï. Ah. Bon, qu'est-ce que c'est? Ce qui est bon, madame. Bon, y'a tout qu'un. Bozela, na kene ko bo. Uma tokei. Tokei. Me yo kene peli bozi. Madame, tokei. Yonde bazoluka Naebi ninyo lingi mokonzi na ngai Omoni siko mtweza iko luka Aza princesse te. Kokanisa mingi te. Kende ko se prepare pour na mariage. Tango mbonge ko beta. Yo ko comprendre ke banzambe ba kosaka te. Ibutu mabe komi. Mabe penze komi. A femme a resur komona oya banda koluka. Kai! Wane za lukuta, nyebisio! Kolo balanga bongo tenganga! Azawa na zobo nga makapona libana na ye, e yoze bisangai na zobo sakomu na ye makamuna zoro bade, ibutitika na ye bisawe lfuwe loko moko baisa na lumbangu, le plus vite possible, na kovanda wana te, na mwona afam alati kuhonu wana, eko sale mate, eko tika lako sale mate! Chia mafanda kimia urakla nobelinga kakasikoyo. Oui. Alobini ni yebisanga o alobi. Urako alobi okuruka bango sikoyo te. Eh? Ifoto tika bango ibali babala na itukuswa esima ya mwasi. Wane zali o oraka lobi. Oraka usena kwa bashe. Paske orakle fwa eba wana ge, nga na kovanda wana de, e na mwona mwona wana lati kuron. E, elo kwa zolo belanga siko, oh nzam, e sa posible te, e sa posible te, il fwe loko mwke salem.
makambo ekomi kopesa ngai na motu pasi sala eloko moko mpo na yango nakondima ngo te sala te oyo baoracle bandimi na sala te ekosala kaka oyo oracle alobi na sala oyo ezoloba etali ngai te olobi to grand frère mpo nini aboyi koyebisa esika uti dimela nga ezaka komplike mpo na nga grand frère grand frère est-ce que oza sirke aza mama motu olingi oloba na ngai aza fantôme na oloba lisu nini bien mpo na information na yo aza motu mais aza princesse couronnée te nako couronnée nga moko mais kanisa o eze wana alobaki te eze alobi te eza ye wana s'il te plaît soko kokende naza na nzala malamu kasi uma nalingaka yo nalingaka yo depuis mbala liboso tyaka makolo na yo na ndako oyo oza mwana nga kaka moko obengaka nga mama ngai mpe nabengaka yo mwana pardon mpo nyo ozomona nga lokola motu mosusu uma mpo nyo obombela nga makambo baboti na ngai bakufa nayebi mais oyebisa ngo wuta wapi mpo ete roi akende kokutana na bato ya mboka na yo pardon pardon koboyela ngai te na kado oyo banzambe balingi bapesa ngai nabondeli yo na kombo nzambe pardon nalingaka yo kaka pardon nabondeli yo mama tika kolela tika kolela mama tika kolela bamosama ya miso uma pardon sola na ngai nabondeli yo kobombela nga te pardon bonjour mokonzi bote mokonzi na ngai bonjour ovanda sikoyo boni journe ezalaki malamu merci e sukasuka adeside aloba oui alobi ozoba solo oui donc ondimi obikisa biso na batrouble oyo nyonso nakomeka sikoyo banda koloba ozosekisanga ozosekisanga ndenge natuna okutu boye oui olingi osali na biloko nyonso ozosomba nini yango wana ozolobela biloko yakotonga bandako basengaki ope na kata libala te boye te boye te nani aloba oyebiki na kokoma mokonzi eyeba kokoma mwasi ya mokonzi omoni esengaka mwa babiloko ya modele wana mpona babokilo na ngai bazwa eloko moko ya malamu kitoko baideni oza ya malamu elakisiki okoki mpe kokufa mpona mwasi oyo olingi nayebi nayebi ezodepende na basituation oui mais ozosala malamu oyebi na ndenge ozotuna ngai bakestio wana nazosuspecte ke oza na mobali naza na mobali oui ma lokola odeside ke baefort na ngai ekende na mai okotikalaka komona lobi te nakomande kisi oyo ekende koboma yo bisika nyonso ozali Oh! Hey!
Maman! Maman, tika kolela na lobi ozananga oyokaki makambo igwa lobaki ondimaki okosala bongo ti mokolo oyo tokokoma na mariage. Uma, ata nyonso oyo mokonzi akosala ekozongisa mwana nga na bomoi. Mama, nayebi nayebi, kasi omwa oza na ngai. Tikolela okorijaka nao ngai ya tor. Nazolela te malamu. Naza mwana na yo, kolela te. Nazolela te. Kache ganye awa yanko. Nazo comprendre yo, mais nous soyons kangaïté. Et au comprendre que nini na zoloba. Yoba kaka ou même à mon tour interprété pour la yo. Au bébé chini beko na pêcha ki yo. Choukio to chaki mi beko ou il n'a qui comme la yo te. Ou banou la demain. Ah, gai boudou. Soko bina bango ni meza manon po na bango ba yo kaka te. Soki na ebi seki oke o eko zala li kamo moko impossible o linga ki o komponde te. Me go. Me dide ke kolo soro kwa kwen ashe la dani. Chima, ouchi wapi? Ouchi wapi yango boy? Nanya seringa lisusu boye. Ninya ngozo linga oloba. Zala seri loba nan. Ninya ngweza na yo. Obebebe, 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 obe. Ninya ngweza liyo place o uti. Obe, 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 obe. Mwana nanga ye nini lisusu, nini lisusu. Obe, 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 obe. Nini mwana nanga ye, nini mwana nanga ye. Mwana ngai. Naya seli nga boye mwana ngai, naya seli boye. Eloko nini? Ninya ngwe komisi e boye. Mama nanga yo, ninyi lisoto ngi ko sala pona kibaba oyo. Mwana nga moka mobali, mwana ngai moko. Pardon. Aya maya, pardon. Pardon. Madame. Oye zali foti ya mutu moko te, mutu te, mutu te. Mwana na yo asali bambe ba ebele kaka pona kibokonzi. Nyakebisa kiye. Tangwa bandaki kusala makambo oyo. Shikoyo yangu wano mwone songe niye. Ba konsekansi yangu wane kwele niye.
Chima obominga yo. Chima obominga yo. Niyo se ilo yeko luka na kibo konzi yango. Elo niyo zanga ki. Elo niyo selpo koma boye. Siko maramba boye to sali su nini chima. Mai. Pardon. Pardon, pardon. Magamba pasi boy. Non sala ngo, non sala ngo. Na boy bisa batu nyo sa magamba ni nyo nga sala. Magamba mo de lope na fusa. Chima, to ko bisa batu. Chima bo bigai. Telematokende. Pardon. Tala Hashima. Pardon. Tala Hashima. Yaka. Tala de Hashima. Atokei. Yaka atokei. Hashima. Pardon. Pardon. Yaka. Pardon. Atokei. Hashima. Hashima. Yaka. Pardon. Yaka. Nae. Problem de atokei. Hashima. Chima. Chima, pardon. Pardon. Chima, pardon. Pardon. Boyeti, pardon. Chima, ya kulia. Yeah, hello? Oui. Nini? Ah. Azaboni. Ekoki, Izabon. Tukumuna ka nini tukusana. Ok, d'accord. Ikamu nini mwa nangai? Ay. Maman a Chima alobi, Chima azamala, Chima zobela. Est-ce que les apenga seri a ebisio na ebite, mais ezo senga to kende ka sae. D'accord. To kende kaka, tu sa ni loko mousa kousa te. Yeah, Ogun. Mokonzi. Oui, biloko nyons e koti. Boye Mokonzi. Bilamba, basapato, be biloko nyons. Nyons obongisa ya Mokonzi na mkai. Malamu, Mokonzi, tina nini ya mama tere ya konsu. Che, orebi, mwansi nanga aza pauvre. Omoni yango wana na memi mwama. Ma materyo oyo. Pona. Nenina sa eloko mwo pona e, na tonga pona e. Eloko malamu, orebi libale komi pembeni e na ningi bato na biso bakuta mwansi nanga e na kondisha malamu. Yo kamo kondi nanga e. Na malamu kondi nanga e. Until I have her by my side. She's a very
special girl, she's my love. My love. She's not an ordinary girl, she's my love. My love. I know from the start, she's the queen of my heart. I would never let her go, she's my love. My love. My love. My love. I am looking for a girl, she's my love. My love. She's not an ordinary girl, she's my love. My love. She's a very special girl, she's my love. My love. She's not an ordinary girl, she's my love. My love. I know from the start, she's the queen of my heart. I would never let her go, she's my love. My love. My love. My love. I am looking for a girl, she's my love. My love. She's not an ordinary girl, she's my love. My love. Oui, mon continangai. Aux assure, où est-ce que Nzela ici que tu as aucun? Naza vraiment sûr, mon continangai. Nzela ngo yango. Mon condi pardonne, dis-moi là y. Après tout, Nzela qui peut moi n'amuker ma case, c'est ton moi n'anga le côté que la bilanga. Naza sûr et bien Nzela. Chauffeur, mais ma biso. Ndenda kunangai. Uma, tige kusakana bisute kusakana wati. Nazo sakana te. O ezanda kunangai place na botama. Olingulo bake. Bat o bavanda a bako reconnaître yo. Oui, sa majesté, bako reconnaître ngai. Gar, mokonzi. Obe ta porte. Nini bozo sala? Ngae mtu na kukoma mkondi ya mboka ufamu pala. Na lingina kuta na namo kukoni ufamu. Oye. Nelana kende kuhibisa mkondi. I'll keep searching till I have her by my side. She's a very special girl. She's my love. My love. She's not an ordinary girl. She's my love. My love. I know from the start. She's the queen of my heart. I would never let her go. She's my love. My love. My love. My love. I am looking for a girl. She's my love. My love. She's not an ordinary girl. Mokonzi ya mboka omo pala tana port. My love. When I look in her eyes, I see paradise. Okay. Kocha bango. I would never let her go. She's my love. My love. My love. My love. She's a very special girl. She's my love. My love. She's not an ordinary girl.
Okota. Organisez fête à mon nez, Sikoy. Oh, et mon conzi. Eh, mon angazon. Eh, mon angazon. N'ayambio, ma. Merci, papa. Eh, bonsoir, malam. Yak, yambanga. Eh, tokei. Mananga. Yebisanga, nasata tanayo. Tala na bendio na mpanzi. Pona kuyeba, likambo esani. Mpe kuyeba, oza laki wapi. Bambole nyonsu mitano. Loba nangai mwana nanga. Uma, pardon. Naza mama na yo. Sola na biso. Izapu na bolamu na yo. Oui. Izapu na bolamu na yo. Chinjoki. Oui, papa. Ma. Oui, papa. Na lingi mina nyonsu mi balen bana. Mpe, ozalika kamalili kuki. Mbole mitano shikoi. Banda, mama na bino molinga atika biso. Na ndenge ya mawa penza. Mpe, sikatriso ye bomba misima nango. Ya incident oyo mabe makasi. Eko. Tikala na makanisi nanga tanko mulai makasi na bomotu boye na kukakite bozala na makanisi ya kubala mwasi msusu kasi pozisyo yo na sana yango ya igwe nde komisi yango mbeko ete singeli na bala mwasi msusu so kina lingi kwa sala kaka igwe ya bukonsi boye na yango mwasi oya fandiao sima ya oyo nazaliko benga buluki ya malamu kona mwasi oyo ako sala musamu na monete ako kukisangu yango na lingi eti bino yambo ya nyosu bondi maye mpe ko respecte ye lokola mama na bino ye pe ngamula ye ako tosa bino pona yebi azana oso prometre nga ko salamu boye papa malam chinwa mokonzi na ngai pona lingi ko yebisa yo chinwa oyo ki manso na yebisi bana na ngai. Bakomisi kwa bana na yo. Na mokitani. Ezali responsabilite na yo. Ya kozwa bango. Kozala na bango. Basala ya yo. Opesa bango. Nyonso bakose. Esengeli pensa bamiyoka ke balingami. Sima ya liwa ya mama na bango. Tingana rappele bino ete tusana iloko moko ya monene sengeli mutu nyonsa sala nangu. Ezali bolingo.
esengeli bolingo emona na kati na bino tango esu eloko moko te ata ndenge nini ekabola bino tikete likwini motema mabe ezala kati na bino te nasengi bolingo malamu nalingi lisusu korapele bino ete na kati ya bale oyo okozanga eloko ata moko te soki otali ndenge ndako ezali mpenza kitoko na bonzenga nalingi kaka korapele bino ete okozanga eloko te naza na makoki ya komema generatio oyo esika nyonso esengeli oyo bakopesa ebele bakosengeli pe malamu ozwa prometre na ngai ke okozwa bango ndenge wana mpenza nakozwa bango kaka lokola bana na ngai na prometre yo boyei malamu okokenda yo kaka koyamba merci ozala boye pwani shi ozokanisa nini mpona mwasi oyo papa abali gazi namoni eloko mabepa na ye te o oyebi kotala te ozali komona te miso azalaki kosala ntango papa azopresente biso ye mokolo wana naremarkaki eloko moko te nandimi teke mwasi wana kozala gentil na biso ata moki aa ozoloba bongo nini yango bino mibale bozali kosolola elo te lokuta okanisi nayoki bino te jijoke eloko nini bozali koloba eloko te tolobi eloko te bomoni moko te kati na bino azoloba bosolo abi probleme eza te probleme eza te nayebi nini na sala eza probleme te omoni namona nini alobi na oyo nayebi nini na sala asala oyo ya moni malamu okay, apres sali nini zala mayelo kokozala mayelo wana te o mokonzi na ngai okoki koimagine ke uma na cijoke bazotongaka ngai bapesi ngai kombo bapesi ngai bakombo mokonzi na ngai benga bango liboso ekoma trotar benga bango mpona kondima mpenza lisu buzo baboye te nakondima te garde bengelanga ma na cijoke oyo mokonzi oyo eza buzoba nini oyo cijoke oui papa eloko nini bosalaki koloba likolo ya mwasi nanga elo mote lokuta odeside kokoloba bosolo te malamu enatuni lisusu eloko nini bosalaki koloba mpona mwasi nanga papa tolobi eloko moko te mpona ye malamu masolo na biso moko tolobi eloko te o kasi eloko nini yango bosalaki kolobe tozalaki kobetaka masolo na biso kanga oza muta lokuta malamu boloba solo makambo nyonso yango nasilikela bino cijoke papa eloko te eloko moko te ok garde kende oyelanga fimu sikoyo yo na umako oyebisa ngai eloko nini bosalaki koloba mpona masi na nga tolobi eloko moko te mpona ye ayoki tolobi nini
Papa. Chidioke. Ma. Okay, the Mosala can't take a little one. Papa, papa. Eh, bon, on a mis son angai. Garde. Dim Saman. Ti, papa. Papa, quand tu connais la mission. Papa, ti. Kefuna. Papa. Mais là, on a ma tête, ma lecture. Bando Cabana. Papa, on s'en baille vraiment pour lui. Ma chérie, on a eu un gang dans la boutoua et les kaki. Boutoua et les qui? Quand c'est bon, on a eu un kaki pongi à ma casse. Papa, na boutoua, on a eu un vraiment d'autre et ma bé ma casse. Yande n'yene. Na loti maman, alinga pour mandé konanga mobali, nambeli. Zame n'a gai, olotaki, maman la yo. Asome kakokata ndeko na yo kingo na mbeli. Ezala ki ondiri ya solo. Na kokaya lisusu kolala te. Ndega na nasimba we pona yeba soki oza malamu. Naza na nga bien. Oza malamu. Eza ndoto. Papa na mwana. Oui, ma chérie. Tongo malamu mokonzi na ngai. Ah, mbote boli mwana ngai. Oza bien. Boni butu na yo. Ezala ki penza malamu, hein. Ezani. Mwana na ngai ezala ki koyebisa ngai ete. Pardon. Et tant qu'à la langue, à l'autre qui n'a pongi, et sa possibilité, et sa ligne sous, et sa yo, maman la bango, osali, comme un kakomboma de konaye. Ngaï, on dit que oui, en kamoko.
bonani. Problème te. Ndoto, ekoyate uzaka ndoto. Uma, kondimela ndoto na yote. Ozala kimete na ndako wa munene. Oyo moni wana, tuhebite azali ndoki ya model nini. Tike lo mwote salama. Hein? Zala na wana kimi ya komitu ngisa marateo. Nalingi mwano mingi. Eo, to lingi tokende kukonsulte Joseph Oya, Biblia Kolo Bandoto. Oyo, interprete ya Bandoto. Na yebi yango. Mwana nangai, tiga na yebi sayo, hey, eza lila mwaka Bandoto. Eza penza mungo. Kukoma nangoya solo te. Nalingi kwa yebi sayo kakake, eza lindo to, yeko leka nangoka kwa promesa, hein? Zala na wana esengo, natomba lilo. Shidioke, eloko ninyo zali ko sala na kati ya salon ya papa ya Bokundi. Hein? Nazolo bana yo di. Shidioke, pesanga respect o. Hein? Parce que naza presque Mokunzi. Oza moko ba Bokundi. Hein? Awa teo. Nanu te. Oyebi ninyo fo sala awa na kati ya mboko yo. Ozali nde lokola ye. Il fo zela. Ojuju kalaba. C'est que ça n'a tout. Quand on a gardé, c'est même bien un gars pour vous. Et quand ça l'a fait, on a imaginé nan. Bampaka nanga, baza awa. Boebi ponani, nasangisi bino awa lelo. Tichoke, baneza na nwebele liboso na yo. Kwa ta mungongo na wapamba ezo na seke na no kolite. Bampa kalangai. Merci. Merci yo. Oko kanga. Na kangi yo. Pesa nga respect. Tala akita na sefu kama benganga igwe. Eze ya solo. Eh? Togo ya. Igwe. Wana ndefi nangai. Pendant la tine de la qui est message Joana Tissiko, il y a zo répondre à Kakati. Et Zani, il y a zo mon angote. Mwana ya mobali. Yaka. Ah. Yaka, kende kuna akati bilo kono eza pre. Maman ou ma zongi. Te, na zongi te. Oh. Maman zelaka ma aya poto yanzela moko. Komi tungisa te. Oya ume eza na cuisine. Tango ako ya ako lia. Yo ya kanan. Na lambi plan preferé na yo. Oko linga yango. Plan preferé na nga. Bongo penza. Ndenge din yo yebi yango. Papa na wa yebi sa ingai. Yaka, yaka. Na kulisiko yo te mususu. Oh, tijo, ke. O lingi li susu nini, eh? Toke iko tika la te. Naliki na lianga moko. Ozalara mobali aliaka mingi toke yo lia sikulu o mwana ndike mobali nanga sepelaka toke yo ke kolia o malamu toke yi kasi nake kotika yo mwana nanga bolingo yaka o eza 200 oyo 40 oyo 45 te oyo vraiment. Maman, ozo sa ninyo. Maman, ko pousse na pembe nangate, naza esprit yo koyiko simba ngate. Kene mbangu na ndaku. Po mwa sa wapana linga pesa ya na bloka empoisonné. Kende! Pe biki sa mo yende ko na yo. Kende! Uma kende! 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 Yako meka biloko elengi. Nalaki yo kolinga ngo. Bon. Vanda. Prince. Okokoma rwambala ya sima. Bakolobela o igwe. Nazane sengo. Hey. Omoni. Kitoko. Wow. Naibisa kiyo. Lia.
Eza penze lengi. Eza kitoko. Na lingi yo. Zela na zolomai. Destroy you is a strange world. Abuku wa sadi.